Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bola Muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso wana République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu tomeseni koloba émission Bayindo Bola Muka ekoyaka o mabota mabino na tina se yoko kuluka kuzungisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamu ntango toze koloba moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basuvatoma ya tombola na mokuse moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye tonda nkita talantina ne songia nzina fumukusu kia muzala mpanda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 poninite bangunza kati na religion africaine futuka mfumuki mbangu baye lisusu bongo kozongisa baindo na esika babungela talantina manaka mabiso makobiange makabongo Bayindo Bola Muka tokoliki ya lelo toze bongo le 12 octobre oyo toze kokanisa bongo eleki 68 ans uta fumuki mbangu atongaka bongo na mokili ya molimo ombala toze kolobaka na bino na bamanaka ye tokosalaka soko eze bongo badate importe soko eze bongo badate historique ya bapaya talantina oyo mboka mobimba ekangamake tuluku ya bato etelemi nsima na yango lelo 12 octobre toze kokanisa bozongi ya mobikisi ya Bayindo fumuki mbangu me tolandi etando uta tolamukaki bazebe kolobela mobeti mindu le grand maître Lombo Makia di Franco naze ngai moko te naze na ndeko na ngai tambi yambo tokenda komona bongo maye maleki na mokolo malelo ndeko na ngai tambi mbote boni pe bino santé mbote ndeko ndombele elongo pe ebele na bandeko bazolanda biso na ngonga oyo kimia vraiment ezali vraiment ezali nzoto vraiment eza na bokolo ngono na yango penza tokoliki ya lelo le 12 octobre tozalaki na bino uta bisika yonso toze koleka kasi mokolo yango abandonné mokolo yango kaka bene songi ya nzila na bangunza ya religion africaine nde bakanisi yango toyebi te neteni na bino soko boze ata na lilo eza kopesa pasi mpe mawa vraiment mingi na kotala ntina date ya mokolo mwa lelo pamba te eza na moko ya bakire katolike oyo alobaki Bayindo soki bayebi Simoki Mbangu te Fumuki Mbangu te bakoki jamais kobika ne totali ke atara ba budget ba mboka na so na ba 5 milliards ezala ba pays mususu ya Bayindo ba budget o lelo eleki même ba 50 milliards voire même ba koma na ba 100 milliards mais soki tozongi tango ndeko kire Jean-Marie Vane bazolo ba soki Bayindo bayebi Fumuki Mbangu te bakoki jamais kobika ne na mokolo mwa lelo elingaki ezala ete na ba konzo ya l'état na biso Bayindo tina mokolo mwa lelo tolingi to célébrer ngo makasi kolakisa bato Fumuki Mbangu azalaki nani kasi pasi pe mawana motema kotala na ba TV kaka ndenge bolobi lelo ozomona bato plus mingi bazongisi lokumu na ngambo ya moko ya ndeko oyo ngai kutu nazata na courage otanga kombo te o basala makasi lelo tomona jeunesse soki lelo jeunesse aza na kati ya distraction aza pe moko ya bandeko o atikaki bilembo wana o pe bakitanaki ye baye bakolisi yango bakoti jeunesse mingi na kati ya distraction o mokolo mwa lelo elingaki ezala mokolo moko ete biso Bayindo banso na biteni nyonso tozali esengeli tososola ntina ya mokolo mwa lelo kasi kokamwa kaka fumukusu tozoloba mokolo na mokolo elongo na bangunzo baza na kati ya religion africaine na bakumu elongo na bafidèle oyo baza na kati ya religion wana nde kaka nde tomoni bango nde baye kopesa lokumu na mokolo wana mpe bazobunda mokolo na mokolo lolenge kani bakoki kososolisa ya Bayindo Fumuki Mbangu pamba te ezala na baye bamemelaki biso christianisme baza conscient ke soki Bayindo bayebi Fumuki Mbangu te bakoki jamais kobika donc moyindo nyonso esika azali akomi na devoir nde esengo na biso eza na baoyo bacélébre ti na date ya mokolo mwa lelo kasi pasi eza na etuluku ya Bayindo ebele oyo babeti mokolo mwa lelo kara nde tina tosengelaki to intervenir mpona émission mokolo mwa lelo nde yango wana ndeko ndombele matondo na bino bandeko boze wana liboso ya betando na bino po ya koyamba topesi esika kuna na notre réalisateur Ngala Nzumbu 9 akumba biso sika na oyo eze bongo milulu ya bokanisi bozongi na mokila molimo ya Fumuki Mbangu epai kani nesongi nzina Fumukusu kia muzala mpanda na ngola motei ya lelo bomo mesano bango nde batei ya sango lobiko ya loposo moindo pe bakobi misala ya 1921 tolanda bongo tokozonga wa po ya kosukisi bongo manaka mabiso tolanda kisasa biso basa toyemba peza
sika. Ya mobumo oyo ezali nango sika. Na mabaya na biso ya kilolingo, biso moko oyo tokolikoko kosali. Poleka édition dibasi mpona kosomba yango. Balongo nke baelonga nke bangunza nke yenge muzulu yenge mantoto muna kituka banzala mpanda ikiteleki na mbuba mona muna kituka banzala mpanda ikiteleki na mbuba mona muna kituka banzala mpanda ikiteleki na mbuba mona matondo mingi na tata mokeli wa bikelamu biso baye bapesi biso lisusu ntango mpe pema mpe bakobatelaka biso na bomoi na biso ya mokolo na mokolo wuta eyaka biso na mokili mpe koleka mokolo mwa lelo kino mokolo moye tokozonga epai na bango. Soki bosomi bozali te nzoto oyo mpe eza na ntina te, nzoto oyo kozala kaka na ntina soki bosomi bozali na bongo esengo makasi ya kobatela bosolo oyo ezali kati na bomoi kasi nzoto te oyo mikolo na yango ezali ya kotanga na boyebaka lolenge lona nakopesaka biso bokasi oyo wana tokoloba nini na eyaki babita bokoki na lokumu so matondo mingi na mbuta macho oyo alakisi biso ete ata oza liboso ya monguna ata oza liboso ya oyo aza kokana yo bosolo etikalaka bobele bosolo esoki ezali mpona kolobela bosolo atako bakokanga atako bakosala maso okoki te kokanga monoko mpona koluka kolamusa ya yo bandeko koyebisa bango ete esika tata mokeli akelaka bato oyo aleki moninga azali te wana ekolingisa biso mpe lisusu koyeba ete tozali bato mpe na bongo loposo pembe aza na niongo na biso po ete mbuta macho akino lelo oyo alobi bomatisaki oyo ya bino mpe te bongo biso bato tosalaki mosala bomatisi biso mpe te elingi koloba nini wana ekolingisa biso tozala na kati ya kokoba kosengaka bongo niongo ya likokisi kati na biso na loposo pembe na kozalaka bongo ndakisa ya kosengi likokisi lina tokoloba nini mbuta machwa bokoki na mokili matondo makasi matondo mingi na bango mei kumukimbangu bayaki lisusu kolata nzoto ya bomoto konyokwama mibutuku misato fimbo tongo nzanga pokwa kondima ete mosuni monyokwama po biso bayinga tozwa lisusu mobikisi
lokola mpe baninga mosusu po ete biso bayindo tozala mpe bongo na molobeli epai ya tata mokeli wa bikelamu biso po ete biso bayindo tokoka lisusu komona nzela ya lobiko nzela iye kokumba biso na mokili na biso mokili mwa kimia mokili mwa elonga mokili mwa mosala mokili mwa mayele mokili mwa bozwi mokili mwa botata mokeli mokili mwa bato oyo ekosala ete baloposo mosusu mpe bakoka kobanga mpe kondima biso mpe basosola ete biso nde bakulutu na bango bana ya yambo oyo totangisi mokili mpe toyepesi bongo boyebi kati na mokili mwango nakokomisaka biso na eteni wana nakozalisaka mpe kolingisa ete biso bayinde tokoka lisusu kokóma na biteni bina tokoloba nini mfumuki bangu bokoki na lokumu matondo mingi batata banengwa bilenge bana mokolo mwa lelo 12 ya sanza ya zomi oyo tozali kokundola mibutuku motoba na mwambe ya bozongi ya mfumuki mbangu na mokili ya molimo epai mosusu bato bakoloba eza mokolo ya mawa kasi na kati ya botata mokeli eza mokolo mwa esengo oyo ezali mokolo mwa elonga monene elonga monene ya monene ya monene nde bongo na yo ndeko oyo oyokaka sango oyo osalaka makasi mpo bandeko na yo bakoka koyeba yango pamba te na kozanga koyeba bakei kokumisa oyo kutu bakokaki kokumisa te batiki oyo bakokaki kokumisa te kutu kokumisa kaka mpona esengo ya kokumisa te kasi mpo azali likokisi mpo bakoki na lokumu yango solo mfumuki mbangu soki bayindo toza koyeba mfumuki mbangu na esika na ye te mpe na bomoi na ye te ezali mpo nini ezali mpo ete touti na kati ya eteyelo ya bowumbu ekole ya esclavagisme to ekole ya colonisation yango sango oyo eza sango ya baemitu efungwama mpe na bongo ekosengaka ntango inso oza koyoka sango oyo fongola motu na yo mpo ozali moto oza nyama te oza moto oza mpe mwana moke te okoli ekokola elingi koloba boyebi tozala na boyebi topesa yango bana na biso ntango tozalaki bana mike eyebeli ya bomwana mpona ntango oyoki olatisi kaka makanisi mbala moko kasi mokolo akolataka te bongo soki ayoki
akolekisaka yango nano neteni ya kososola amanyola yango eza bongo to eza bongo te. Boyebi kala ntango toza bana mike olingi olanda mama mbala mosu azokende wenze to azokende na esika noza kolanda ye soki abandeli oyo na mikate na kosombela mikate yolobi te na kolanda kaka oyo kaka nagote bapolisi baza kuna bapolisie baza kuna bakokanga yo zonga yo moko kanisi kaka nazongi na nga kasi me polisi yango moni ye te kasi ondimi mpo nini mama alobi polisi aza kuna na pointo epai bazokende bapolisi bakangaka ba sikoyo olobaki te sikoyo na yo mama mokolo na nga mwana moke nani polisi akokokanga eza yo sikoyo yo mama ntango polisi akoya kokanga ngai okangela ngai nini mpo ngai mwana moke nazalaka na ngai na piese d'identité te nafutaka mpako te sikoyo polisi akoya kotuna ngai nini soki alingi akanga nga balobi aza na mama na ye do soki okokanga mokanga mama bongo me na bomwana bososoli wana nyonso lolenge wana mondele atangiseli biso kelasi na ye toyambaka kasi tososolaka te nde bongo eza na ebele makambo eza koleka na kati ya bomoi bayindo baza komituna te eza nini eza nini eza nini ndakisa moke kaka tozali bato eza na bandeko mosusu mongo kongo oyo kaka bamoni yango lelo mokolo na bango ya yambo amoni mongo kongo le 12 octobre siko na histoire mpenza ya makadima yo to na histoire ya bitumba bayendo bakoki koloba ete mongo kongo bamonaka yango le 12 octobre 2019 te soki bamonaki yango na le 12 octobre 2019 na mutu aye komona yango lelo me na biso baye totonga kutu na yango nana kolakisa biso mongo kongo aza te siko ndenge nini bino bayindo balakisa bino embouchure ya fleuve Congo na Diego Kao oyo awuti epa bamindele aye na 1482 boke kotanga na kelasi oyo l'embouchure du fleuve Congo a été découvert par Diego Kao en 1482. Na professeur lelo ya université asopesa cours des étudiants. Il faut savoir que l'embouchure du fleuve Congo a été découvert par Diego Kao en 1480. Mais le nini ezali atanga on a primaire akotisi yango na mutu a manualité. Tango siko akomi professeur na université. Tango tuni ye motuna lokola zaka tango akomanyola te akopesa eyano oyo azwelaka ba point na primaire. Lokola yebi ke na histoire pona na mata na question wana nazwelaka ngo 5 points nde azoyano la bongo ke embouchure ya fleuve Congo ezalaki découvert na Diego Kao na 1482. Tu tango kotuna ye professeur intellectuel que vous êtes, est-ce que avant Diego Kao batu bazalaka to bazalaka te batu wana bazalaka ba aveugle bien bazalaki komona siko ndenge nini professeur ozondima ke embouchure wana mutayaka komona ngo Diego Kao soka ya komona ngo na 1482 wana pona ba mindele bayebaki yango te mais pona biso te il faut attends moi le tel nengo mafuta ko ebisa ke monsieur le professeur na moni ke ozana na 11 ans on a 10 ans. Pour réponse au Pessinga, il y a école primaire. Pessinga réponse, il y a université. Et le professeur a raisonné. Il y a niveau, il y a université. Alors, à Kobakisana Souka, en 1482, pour les Européens. Comment il mais te pona biso ba autochtone bakolo mabele e yango ezosala ete ntango toke koyekola mateya na ekole ya mondele nini ezali babandeli biso histoire koya ya mindele baexplorateur baye après baexplorateur ntango baye esclavagisme ebandi
esclavagisme bateki bayindo bazokosa kutu ke barabe nde bazali koteka biso alors ke barabe bazalaki bacommissionnaire mbala moko toye conférence de Berlin bakaboli Afrique biteni ndenge balingelaki nsima ya kokabola Afrique mbala moko baye na guerre 14-18 nsima 14-18 toye mbala moko na guerre 40-45 ale balobeli baindépendance ya Afrique. Donc babongisi bongo nzoka na kati wana eza na baévénement minene eleka babombi soki tozwi kaka ndakisa guerre ya mbwila ya bayavi tankanga na 1665 oyo bapanzaki nango mbanza Congo capitale ya ancien royaume Congo botanga ngo na bakelasi botanga te ya Kimpavita batumbi ye na mwana na molongani na bamupe na 1706 botanga ngo botangi te botangi guerre ya 14-18 mais juste na 1921 événement monene oyo esalemi ekumbi 37 000 familles na déportation batumbi plus ou moins 150 villages ebetama wapi kaka boyebi kaka Mayenge, Tabora, Zanzibar, wana nde mais oyo eza koleka na kati awa balobeli yango te botangi te ete bambuta macho babundi guerre na compte ya bafrançais balobeli biso yango te ke armée française ezalaki appuye na biso bayeni po balonga etumba ya Maroc mpe ya Alger balongo ke nini wana balingi mpe kotangisa biso mpe kolakisa biso boyindo po soki bakolakisa biso boyindo tokolamuka na pongi yango esali sikoyo te Fumukimba aye kopesa biso mayele aye kotangisa biso Bible malamu alobi bandeko bomitungisaka te bato na bato baza na mobikisi na soko lingo tanga Bible senga molimo tata mokeli elata yo soki moto ayebi soki Yesu azalaka mobikisi ya mokili mobimba tuna ye azweli yango wapi po Yesu ye moko na Matthieu 15-24 alobi ye atindamaki kaka mpona mameme ebunga ya Israël. Siko Israël, eza mokili mobimba to eza Jacob. Siko Jacob aboti bana na ye. Bongo. Parmi bana na ye Yuda pa botamaki. Nde boti tribu ya Juda. Oyo Yesu ayeli. Siko lobi le lion de Juda. Eza kako eza lokwa kako lobi kaka lion ya swati ya Nsaku. Lion ya Mbanzangungu. Bongo. Siko lion ya Juda koki kozala lion ya mokili mobile. D'ailleurs pe kuna na kote na bango ba lion basalaka na bango te. Makambo bango nyonso yango kaka. Somona. Alors siko Yesu ye moko aza komilobela ete azali kaka mobikisi ya bana Israël. Pe eza malamu te ya kokamata mapa ya bana bakonzi kopesa na bambwa. Azoyebisa bayekoli na ye bokende te. Et pas bas samaritain, bon nous kaka mameme bunga ya Israël. Donc pour continuer comme ça la lokola pour continuer David koko na et David azalaka koko ya mokili mobimba to azalaka koko kaka ya Israël. Koko ya Israël siko yoke ne kokota na libota oyo ya yote. E bandi ndenge nini? Awa kutu tozaka kabayindo. Salaka kalero nenga tokobima wa soki to sisi kilongo lukaka ndako moko yo lingi okoti le bina commune ko na bino soki bakoyamba soki batuni za obite na ye na kondima
na komi ndeko na bino na kondima ezalela wapi sifo balandela yo ye moko kutu yesu mpo bandimela ye kaza na Israël zwa kaka Matthieu premier chapitre komona batangi généalogie de Jésus donc mpo yesu andimamaka aza mwana Israël batali bokoko na ye ke awuta na Juda nde bandimeli ye sikoyo yo na famille wana fa bandimeli sifo bakotuna pete ingeta woye olobi oza na famille na biso tata no nani mama no nani fo babanda kovérifier sikoyo ya yesu bavérifiaki awuta na tribu ya Juda sikoyo liko mpe bavérifier ya yo sikoyo yo owuta na tribu nini parmi les 12 ya Israël yo moko loba eza te seke soki eza te oke kuna okolia bisuka dendo moni wana kutu mpe soki balingi so balingi te babomi yo kaka mpo bakomona oza moyibi olingi okende koyiba biloko na bango yango ozokosake oza ndeko na bango yango wana soki otali baebanse bake kokɔta na libota ya Israele balobi bango koko na bango Abraham Yesu mobikisi na bango atake kolanda mindele na poto mindele bakomisa bango mindele batia bango stati moko na bango na banzi moto mwindu nesika nyonso akei pasi na mpo ake kokɔta na libota oyo ya ye te omoni yango eba mosusu bazoya o te omoni bino basango sango ya kisi wapi sango ya kisi sikoyo yo okende na sango ya Nzambe esika ozokende kolata ntina sous-vêtement ya mundele ko osi alata obengaka yango mpe eza na ntsunga oke kosomba badra oyo ewuti na bahotel na bamatela wana ozokende kobaluka kolobi matela ya mundele eza na ntsunga mundele sikoyo ye mundele ntango azomona yo na sous-vêtement oyo ye awutaki kobwaka oyo moko ayebike liboke oyo eza basous-vêtement ya basi ya ndumba na mibali ya bandumba oyo babwaki sikoyo bamoni bino ya lelo yango ya sika yango bamoni bino sikoyo bozowelango sikoyo bazomona bino bana sikoyo bawuti kotindika awa na basani ya tombola banzungu bamatela na bamituka biloko nyonso ya tombola ale lobi iba biloko sonako lobi mpe obimi na cravate na poto nga naza ministre ya tel pays na Afrique lero batali yo bien pays ya bisuka dendo bamakos sous-vêtement na bachaussette tomboka ya bato ya mayandi yo bakomona nani donc soki toyokana malamu soki bamboka na biso eza bafulu seke bakambi na biso bakambaka bafulu wana alors bazalaka na fulu logique baza bato maboma bongo soki baza maboma te baza bizengi bongo alors siko bakambi ya bizengi bakondima mepa bato wana te yango wana ebongi tososola ete toza na oyo azopesa biso valeur azozongisa biso na bomoto alors mpo na liwa ya Yesu ntango bazosambisa ye balobi ye motif ya condamnation na ye celui-ci est Jésus de Nazareth roi des Juifs balobi te roi du Congo roi de l'humanité mais balobi roi des Juifs epuis olingo teya ye wana ofongoli épître ya Paul na bacorinthien sikoyo ozoteya bacorinthien to ozoteya bayini biso awa tozoteya sango ya mpumuki mbango epai ya bayi yo ozofongola o épître na Corinthe otanga tozotanga epai obino boza bagalate epi bato bandimi omoni mpe babeti maboko ngala
démocratie yango ezalaka eza mawa. Alors omoni mfumuki mbangu oyo baye kozipolela biso mateya wana balimoni bible po toyeba solo ete biso na bible tozalaka te mundela siliki nde wana mundela akangaki bango aboyi sango ya bayindo etongaki ndongo aboyi sango ya bayindo eteyama aboyi bayindo bazonga na boyindo na nde baye kokatela mfumuki mbangu etumbu ya liwa kasi yango bakatela bango etumbu ya liwa lokola masolo tosololaki mokolo wana ete mfumuki mbangu bango mpona bango esengeli bawumela ntango molai na boloko kasi mondele le 3 octobre alobi condamnation na peine capitale. Mfumuki mbangu alobi ye akokaba nzoto epai ya mondele ntango molai ye bango te balobaki bongo 21 jours kaka mikolo zomi tuku mibale na moko nsima ya kokangama na bango bakateli bango etumbu ya liwa na peine capitale. Mais oya biso mfumuki mbangu wakiyekola mpasivo nkanda ndombe katambola mpulusu munadia ukangwa uzengulwa nzengulwa lufa muna kilumbu kitatu kingonda 10 muna mvula funda nkamavua makumole mosi kanti bukavondwa ingeta mfumuki mbangu bakoboma ete pe babomaka ete bakati etumbu ya liwa balobi esengeli baboma ye Jésus ntango bakondane ye exécution kaka mokolo yango kaka ingeta bakende kaka mpe kaka ntina kuruse biso mfumuki mbangu ntango bakondane ye batindi bake kokata banzete na mwalaki ntsede kuna lero wana ezalaki marshal baye nango boye na nzela lero bakomi kaka badeka ka ardi oyo ekoma lelo ka ebe po baya kokota na ka sénégalais déraillement ya somo po bango bavondwa bakoboma bango te balobi fo bapandre bango bapase bango aux armes mfumuki mbangu babomaka bango te babomaka ete nde wana na butu na kolamuka le 13 mfumuki mbangu ake komona na monsieur Dipius makambo ni monsieur Dipius ministère public amonaka tongo ya le 13 télégramme epai ya roi Albert abi muto bakoki koboma ete omoi kende prison ya ntango molai. Est-ce que eza likokisi ya maye mfumuki mbangu balobaka te ya bango elekaka te mundela alobi ata roi alobi okoboma ye kaka na mayele mosusu bayene na Kintsuka bakotisi na tono basude atie na mabanga na kati babwaki na mai babalola nesu boye atelemi azotala bango na bashene na ye ndenge bakangelaki bango bongo tobwaki na mai na bino mungu bato boyebi bongo banda botelemisaki ngai yawa naza kaka ayaya soki tosilisi kindongo boluka esika oyo totie mundela afukameli mfumuki mbangu botanga makambo eza wana bokoyoka sango katolike mpo makomi wana tokomi eza ya biso te ya sango ya katolike alobi mfumuki mbangu ce n'était pas un homme ordinaire. C'était un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Tant que vous allez le méconnaître, sachez-le que l'Afrique, voilà, pas ordinaire.
On s'est vu un jour au Palais Royal à Bruxelles. Mon colonie, na Palais Royal, pour Mokimbangu, Wangitukulu, Wamasivi. Po bango balobaki nzoto yo enyo kwa matango mo bango balobi ke baboma basala contraire ya oyo Mfumukimbangu alobaki ko sale matin oya bango elekaka te likokisi kaka se babeti bafimbo bamemi bango na katanga fimbo tongo pokwa batimoli libulu ya 1 mètre carré batie mai ya mungwa sima kobeta bango bafimbu baza kokende kokotisa bango na mai wana pasi ya motindo wana po kufa kaka histoire esila kasi Mfumukimbangu alobaki ngai nzote konyoko matango mo Mfumukimbangu bandeko na ngai te mondela zando kaboye kotangisa biso histoire na biso pe bandeko na biso église kimbangiste baza na problème sérieux penza na bayindo na bomo ya bayindo ndenge bango babomba vérité pe bongaki balobaka bosolo soki totanga kango na kelasi makambo tozosolola mbele bayindo baza na esengo ya kozala na mobikisi ya nguya makasi sikoyo mobikisi ya nguya makasi azali me ya pasi bayindo bayebi yango te bayebi te bandeko na ngai Mfumukimbangu 30 ans na boloko na minyoko na pasi po biso bayindo babatelela biso bosolo banyokoli na balolenge nyonso kasi botala na 1942 wana zana na boloko pona alakisa mindele te yaza na nguya basutuka kaka boye na boma Mfumukimbangu azote na balabala penza bandeko bayindo bobongola miteni tozonga na boyindo sango etambo Kimbangu abimi na boloko akangi kaka ndenge bazokanga basali telegrame na katanga balobi bebino botiki Kimbangu ndenge nini babi Kimbangu bazanyawa na boteya ndenge za totie na boloko babi bozela nanu batangi telegrame zena tokendo tala nanu oyo azalaka awa na boloko otala Mfumukimbangu vanda baye basali telegrame babengi bayebisi boma me azali awa bango balibongo biso mpe totala oyo azali awa baya boye na porte na moto baza te do grille ekende Lutala masivi mamonika Lutala masivi mamonika Mamonika Likambote. Mundela Lobé, tant que vous allez les méconnaître, binoso bokoye batata wana te, bayindo bokobika. Okimbangisme, eza mwa lingomba mukie boete, meza lingomba munene, lingomba ya bayindo. Balongo ke
esengo na kozala na mobikisi ya nguya ya bokasi kopamba te soki bakanisi mpasi bakokaki kondima baboma bango kambala moko mpasi esi me bango balobi tondimi tonyokoma mibutuku misato ntango mibutuku misato ekoki bandeko na ngai ntango mibutuku misato ekoki mibutuku misato ekoki tondimela mpumuti mbango ala bandeko na biso ya baza na ngambo ndenge nini bango maye bazoloba epai bandimi eza mosusu oyo bango mpe bayebi bango moko eza mosusu eza malamu te soki bozwi livre vert l'histoire du kimbangisme na page 14 bakoko selo bango moko balobi eyebi te naza nango boza na posa batanga ngo muta français wana azali oyo ya université te oyo bamécanicien azali lelo tozwa kaka yo tochange tobongola yaka histoire ya balobi histoire du kimbangisme tozosambisa te kasi tozosolola mpona kosolo ndeko azali te aye lelo te yo oza otangaka mokolo wana ta ndeko ya ye lelo soki akoki koya kotanga ndeko azali te aye lelo eza malamu ya kotanga parceke mingi ezalaka te bango bazoboya yezu biso tozoboya yezu te me tolobi yezu aza ya baminde bato na oyo ya tata oye lelo mokolo ya yambo ya mibale abayaka obi autaki neteni ya braza sabayaka mata zala na pio mpo miso ekosala pasi bobanda kotanga awa on estimait généralement que les missionnaires eux-mêmes, à quelques exceptions, n'identifiaient pas aux opprimés. Ils ne formaient qu'un avec les officiels gouvernements avec lesquels ils étaient en collusion. Les Africains leur reprochaient également prosélytisme, alors que les Congolais vivaient leur religion. Les missionnaires ne voyaient en eux que des peuples primitifs et animistes. Or, les populations bantoues du Congo, régies par un code moral des plus stricts, étaient foncièrement religieuses. Elles étaient monothéistes et croyaient au Dieu tout-puissant. Aux Blancs qui leur annonçaient Jésus-Christ, leur attitude
esprits des ancêtres pour dicter ses volontés aussi bien aux vivants qu'aux morts sur lesquels il régnait en maître absolu. Contrairement à ce que pensaient les missionnaires, les amis que nos anciens portaient sur eux, loin d'être des fétiches, ne constituaient qu'un symbole des esprits protecteurs des ancêtres. Ils trouvaient ridicule que les missionnaires leur enseignent la notion de vie éternelle, eux qui, depuis l'aube de l'histoire, connaissaient le concept de vie dans l'au-delà. Si le Père de Jésus-Christ, disait-il, était aussi puissant que ne cessaient de l'affirmer les missionnaires, pourquoi devait-il, pour mieux régner, prendre la précaution d'être en 3 personnes? N'était-il pas étrange que Jésus, né et mort dans un pays que les ancêtres ne connaissaient pas, puisse avoir le pouvoir de sauver tous les peuples de l'univers, y compris les Noirs, y compris eux-mêmes les Noirs. Adopter la religion des missionnaires équivalait pour les Congolais de cette époque à admettre la supériorité du Dieu de l'homme blanc sur leur Dieu. Or, autant qu'ils le savaient, d'autres dieux en face du leur n'existaient tout simplement pas. Quant à Jésus, les missionnaires pouvaient le garder pour eux et leur famille. Matondomi. Tata, beaucoup tangi. Et ça, beaucoup ya biso, to ya église kimbangiste. Église kimbangiste. Si vous battez ya kapé bongo. Awa, bango bakomi ke, bakoko na tango wana balobi, ceux qui pona Yesu mindele ba garder ye pa na bango na ba famille na bango. Parce que nzambe mususu akoki kozala likolo ya nzambe ya bayindo te. Po soki nzambe ya mindele azalaki penza na nguya makasi ndenge bango ba mindele bazalaki koteela pona nini azwaka précaution azala na kati ya misala. Pona nini babengi yango précaution ndenge baso babomi moko mibale batikali. Mais abiso lokola babomaka ye te, aza le tout puissant, azwa ne précaution wana tatikala kaka yeye moko po bakoboma ite aza na mbanda aza na nani. Ala confiance. Alors, balobi ya malamu bango bato bakomi ke na ba missionnaire na ba administratif bazalaki kaka eloko moko. Koya kote ya bato bomoi ya seko bakoko na biso balobi bayebaka yango malamu ke bomoi nsima ya liwa ezalaka kaka. Mindele te bato bayekolakisa bango yango. Nzambe mosusu soki balobi kondimela nzambe ya bamindele elingi koloba bozomatisa bamindele na nzambe na bango bazala na nguya likolo na bino. Siko tango bango bazondimela pe kote ya sango ya Yesu bongo na nzambe ya bamindele epai ya bandimi wana. Basali malamu to bakwei na mbeba. Siko buko banani bakomi. Siko ndenge nini makambo botei bolingi koyebisa ngo baki. Bandeko na ngai.
tokenda kosolola na bango a propos na yango balobi ngeta tondimi ke tokoma yango tokoyanola betina lelo matondo mingi tata maboko makasi na ndeko matondo bino banso bolanditi bango balobi mindele bavanda na Yesu na bango na bafamille na siko lelo biso na bango toteyaka ndenge moko sikoyo banani babongoli mateya siko babongoli yango mpona siko soki balobaki na yo mpona entre mateya oyo biso tozoteya na oyo bango moko babombi na buku oyo oyo yango wana mpe biso tozoteya na oyo bango bazoteya na lingomba na bango siko yo moko mpona nani wapi oyo okondimela parce que bokomi yango bobombi yango seke boyebi solo yango tozoteya me bobombi yango mpona baintere oyo bino boyebi alors soki sango mfumuki mbango boteya maye kondima babomba bosolo te alors matondo mingi Yesu azala epai ya baminde mfumuki mbango epai ya bayi eza pondele mobikisi na biso ya nguya oyo bakoboma ye te bameki koboma ye bakoboma ye te bandeko na ngai mbangu tosala makasi bayindo bayeba tosala makasi bayindo bayeba mfumuki mbangu o bandeko na biso ya lingomba oyo biso na bango soki babongwani te ata ndele tokosamba kaka ingeta tokobanda kaka tolobana mpo buku oyo eza biso te me bango bato bakomi awa kaka te tokomi na esika oyo sikoyo mfumuki mbangu bandeko na ngai mai aloba na 1921 kilongo etongama yango oyo soki ondimi te meyoka sikoyo mai bango basalaki ntango balingi bazonga mfumuki mbangu lokola balakaki ete bango bakonyoka matango molai mpe esengeli balonga bakangi motema banyokwami na bandenge nyonso kasi esengelaki chiffre 3 ekoka ntango 30 ans ekoki 30 ans ekoki 30 ans ekoki kozanga koyeba eza liwa mfumuki mbangu alobi alongi nsima ya 30 ans ntango kaka 30 ans ekoki le 3 octobre 1951 30 ans mfumuki mbangu alobi nalongi etumba bayindo bosepela nalongi ngeta balongo te bosepela mpo lokola nalongi bayindo bozwi molobeli epai ya tatamu mepasi mpo babombeli bino yango kasi mfumuki mbangu alobi vo ya kala mundele emonoki mbangu bino bandombe nani akoki kondima pasi ngai kimbangu namonaki nani akoki kondima solo ngai kimbangu ngai kimbangu
mbula tuku misato ya oloko bana kasina monaki mpona lobiko ya bayindo ngai kimbangu anokwamaki somo etamaki apimamaki mpona lobiko poso ngai kimbangu anokwamaki ono etamaki gaino ibamaki mpona lobiko poso moyindo balongoke sikoyo totuni soki na ntango ya jugement ya mpumuki mbangu balobi boye il a interprété la Bible de sa façon. Il s'est érigé en rédacteur et sauveur de la race noire par les chants et messages dictés par lui-même. Imbangu Vuluzi Fumu. Un temple nouveau sera construit. Et il a désigné le blanc, l'ennemi abominable, menteur. Hein? Est-ce qu'il faut interpréter la Bible? Et c'est le combat qu'on a la ce que tu as une infraction, on a dit que c'est une famille. To bana ya mfumukimbangu bayiba ki biloko bakangaki bango sima balobi ke non lokola bana baza miketika to kanga tata ezate esika nini balobi ke yeme ko mfumukimbangu ndia yiba ka to abomaka mutu nde bakangaki kasi bakangi ye po alobi ye aza mobikisi ya est-ce que koloba ke yo aza mobikisi ya bayindo mérité bakanga yo nino kutu boye bokosi mokili mobimba nzambe azalaka na mwana moko nani atungisa bino luko nzambe abota mwana na mari mwasi angani ya Joseph est-ce que c'est fraction te est-ce que nzambe akondima azala mbanda Joseph bamusu balobi te bankusu omoni wana eza abomination te bible mutelobi Marie azalaka fiancé soki nzambe alingaki bongo fala zwa ye avant koma fiancé soki ye azeli akomi fiancé soko Marie akomi na zemi ya nzambe nsima nango Matthieu chapitre 13 verset 52 balobi ke aboti bana mpe mosusu Marie na Joseph babota bana mosusu bible mutelobi siko bana wana ya mibali bana na bango bakobenga Yesu nani tata kulutu bana ya basi bakobenga Yesu nani noko siko nzambe akoza noko abaki akoza la tata kulutu abaki siko mibali bana ya mibali na ya basi wana tango bakobala basi na bango na mibali bakobenga Yesu nani semeki siko nzambe akoza la semeki ya mutu bokanisa tata yo moko za semeki ya nzambe okokufa simuni biloko wana me biso tondimi tosali bango eloko te totiki kaka boloba na bino alors que makambo wana ekozala te sikoyo bakende na bureau ya état civil Marie atelemi na Joseph atandi bana na Yesu na molongo batuni siko mwana oyo tata ne nani o nzambe aya bongo bana oyo tata na bango Joseph siko nzambe na Joseph batelema boye babanda baboti na mwasi moko est-ce que ça normal siko bonimbo mona biso bana Comment kosa biso tina niveau ndenge wana olati pe école pastorale ozoganga son fils unique
mutu kutu oyo aza mutu akoki kobota ata 100 bana ata 45 soko olingi kaka me nzambe avant akoka te azwi kaka chance kaka moko na mari banda mpa bota wana moko ti lelo akoka kobakisa ya mibale tokondima te nzambe alemba na kobota mono ya mibale ye moko kutu mpe moto asalaka na basi yango mako soki oyo akomi kisita fabrike mosusu me banda atikala kaka na moko epe plus grave mama moko mwasi moko aboti bana motoba ba Jacques ba Joseph na ba Yesu bango nyonso makepa munganga malgré aboti bana mitano motoba maza kaka vierge me mari babengaka ti lelo vierge bongo siko biko bana wana nyonso azobota bango kaka kaka virginité kaka tukata bino moko makambo aboye ebi mundele ntango atalaka bato mundu balobi o pena fredi yuyu nanga mpenza boye na sakana eza pasi nzambe aza nzambe tout puissant na mokili ya molimo kuna soki akobotela kuna na mokili ya molimo esika abotela biso bamilimo bana na ye ya molimo biso nyonso toza bana na ye bakomaka mwana mutu te na mokili babotamaka nde mwana mutu po tozala bana ya nzambe esengeli tobotama bana ya nzambe me na mosuni nde toza bana ya baboti na alors histoire wana toyebi te eza kaka bafabrike mpona nini tosala niti tokende kondima siko moto yango tokende ondimela aza ne mpe mundele aza semeki ya bato tusa te bango bazobanga botika kobanga po bamosusu bozobanga lifelo eza kaka dessin batie kaka motu moko aza na bamaseke na fourche na moto eza dessin po soki ozobanga ngo biso tokobanga ngo te epi mponi biso tokobanga ngo te parce que soki babengi yo mosali ya satan na lifelo azalaka na bazabolo na ye bongo siko banani bakokende lifelo bato ya satana to bana nzambe oyo basalaka masumu alors soki bana nzambe basali masumu nzambe atindaka bango wana epai ya nani po asala nini akorige bango sikoyo ntango nzambe azotinda bana na ye moko epai ya satan est-ce que satan wana aza ennemi ya nzambe ou bien aza préfet de discipline ya nzambe alors soki aza préfet de discipline soki aza directeur ya prison alors siko l'état na directeur ya prison bazalaka banguna to bayokanaka siko ndeni bolobi ke satan bakokanga ye mila bakokanga na infraction ni po ye moko nzambe mutatindaka bana na ye kuna ozomona epi balobi bayeba kokende epai ya satan eza bato ya masumu siko na mokili oyo nani azanga lisumu bato nyonso baza na masumu seke bango nyonso mpe na lola yango akokende te lifelo kaka mutu ekoyamba bana donc babomaka na bango nzoto pamba ingeta awa na mongo kongo soki oye soki moto amemi yo na mongo kongo soki elikia ezali le mosusu batiaka mwa eloko moko ya moke na sani ole soki ayebisi yo ke elobi tokende bakotielo mpe mwa eloko na sani okomona yango po ayaki liboso me ndenge eza boye na bino
na bayekoli ya Yesu. Nani Yesu adinga mingi? Bayekoli. Siko Yesu amata. Moyekoli nani boyebi amata? Soki nanu bayekoli bamatite banda kalawana. Bongo yo siko elika otiake eko banda kutu ndenge nini yo mutu amona na komona te. Ayebi ata koyeba te. Balongonke. Ovandi no bebe osobo mapenzo tu na ku. Balongonke. Tala. Masolo wana ezaka lokola mwana mwasi moko basotia ye litoyi azebisa petite omunde ngomona ngabo ngakina ngasana mikili donc omunde na so mwana bo petit na mona mikili ba parano nde baolo bawana na ko sukisa bango donc mokolo ngo petit voile ngamona ya bo donc je ya omoni na ngongango petit somo donc obi maboyeba voile 10 mètres. Siko ekotio na mutu. Tango ko banda ko denda mira yes. Alors ngamo ko ya Janos na simbio na loboko wana to ko denda na sa motema na zero baba para bo suki monoko pamba. Wana siko petit akomi bongo amoni penza tala ndeni to ko bina na ya Janos. Tala ndeni to ko kindina ya Janos. Ngai siko tango ko yana ndaku bapara babitika ko la description busila ya Janos akolakisa bino mokolango voile ya 10 mètres omonelango wa masolo pamba litoyi ekufozo kutukomba baso chano litoyi lobitango magindika koya boye pa oyoki kaka masolo changer bo petite est-ce que tu kana kindengwa si yo moko bandaka koya a petit est-ce que kutu nena zaboye est-ce que na parler kutu na salaka nango mais c'est que ngai ke toko kende poto on va dire que toko mata avion toko vanda kiti moko petit wana za ba technique bazula ka banzele so una taba yino mokili bazali mokili ya makanisi basaleli bango banjelu baza na mapapu est-ce que angelu po tambola fo aza na mapapu atabino moko angelu aza molimo yango na bakosi ke babundaka na likolo satana kwei na se soki mpe bakataka ye mapapu toyebi te akoma wana se nzambe kutu alobi bato mokili bobebi na bino lokola ye seke nga kutu nzambe na biki kutala na makambo ya boye mpe na histoire bato mpe bazondimake bitumba ezalaka na likolo mokili ya baye badongoke alors bato nyonso bateyaka sango ya Yesu bakosamba epai ya tatamo parce que baza babuki lokuta na bandeko na biso lingomba wana yango wana eza makasi toyeba biso banso mfumuki mbango moto azososolisa biso makambo mpo ndenge toza boye biso lifelo toyebi yango tozonyokwama lifelo yango esika toza konyokwama kolala pasi makambo nyonso pasi bango mpe ntango bazalaka na pasi wana lere balukaka bokonzi na bango mobikisi na bango ntango ateyaka bango alobaka na bango lere père qui est aux cieux que ton nom soit sanctifié que son règne euta kuna esala nini biso mpe euta kuna esala nini biso tokokende lola te paradiso awa kaka moni mpe na paradiso yango biloko nyonso ezala na paradiso si ebima na yango banana bapome bamalala si ebima tokokende koluka yango kuna te tokolia kaka malala tozobomba bambuma tokolona soki toloni bambuma malala bapome totondisi kaka mabele na biso pa est-ce que tokobenga yango jardin d'Eden te
Avant de benga jardin de bien, il faut un livre à témoin de Jéhovah. Solo nde obiki po olongwe na kati ya bozo bayindo fo balongwa na bozoba ya mindele lokuta bino mindele oh bino mindele oh mokanda ya Nzambe Adamu ye na Eva oh bino mindele mobikisi ya nguya maye maso aloba ekokokisa makaka kumukimbangu bandeko na nga tosala makasi toteya bandeko na biso bayini bayeba monene ya kumukimbangu le 11 yango nanu le 3 ntango alobi boloko na bango esili esengelaki abima na boloko mpo boloko esili nde bongo amitiaki maladi ntango amiti maladi nde sikoyo bamemi bango babimisi bango na boloko bakei na hôpital atiki boloko kumukimbangu akufela to azongela na boloko te mais azongela na hôpital etango akomi na hôpital kumukimbangu akufa te azonga kozonga le 11 kuna mindele basango sere doxy ntango bayoki ke kumukimbangu azotungisama lokola bayebaki aza mutu ya ndenge bayaki mpona baya kopesa ye batisimo babatisa kumukimbangu po 30 ans nyonso ya nyokomi mpona biso bayinde kende mai me kumukimbangu atali bango nano boye bino boza pena basali ya Nzambe bino boye mpona bobatisa ngai boye naza na mituna kotuna bino soki boyanoli mituna wana nde nandimike boza basali ya Nzambe sino te boza kaka baaventurier moko boye baimposter otuna boyebisa ngai mokolo nini ngai nakozonge pa tata na ngai mpo ngai nayebi mokolo yango na ngonga boyebisa ngai mobikisi oyo alobaka akowumela na minioko sikoyo alobi ayebi mokolo na ngonga oyo ye akozonga ayebisi yango mindele ya katolike basango katolike bandeko na biso mpe bayebi yango ke kumukimbangu aboyaka batisimu ya Yesu po oyo wana ya ngombelu tete ezalaki ekoteli me ntango batelemi mpo bateya sango lobiko bayindo bazalaka susu mokristu te
ingeta bazalaki sikoyo mobikisi ya bayindo sikoyo mindele nde balingi bazongisa ye na ntango ya ebandeli eboma mibu tuku 3 alobi na sina bimaki na boloko bayindo basi bazwi mobikisi na ngai oyo mfumukimbangu ngai yanga te mfumukimbangu nazoba na ngai ya mfumukimbangu Palongoke le 11 quand mindele na soni wana bakoki koyanola te bakei mfumukimbangu avandi na bamapinga mibale premier sergent Enzambi na Malengo premier classe Malengo bavandi ayebisi bango bana na ngai lobi ngana kozonga lobi na 15h lobi na 15h batalani nani est-ce que si ezala motalo banangonga botokotala moko wana ye kolala na ndako lobi tongo etani le 12 octobre le 12 octobre muna kilumbu kikumi ezodi kingonda kumi muna mvula funda kama vama kumatano mosi le 12 octobre 1951 Mfumukimbangu avandi ayebisi basoda baza kokengela ye alobi busambelaka makasi metango na ngai ya kokende ekoki bazotala montre abendi bacoussin mibale moko na droite moko na gauche likonga ezopusana ayebi epai ya kokende asi alongi etumba ya lobiko ya bayindo mibu tuku 3 alingi azonga na ye ngonga ya kozonga ekoki alingi akende epai ya tata mpo akende kolobela biso sikoyo e bayindo soki bazoniokwama mpo bazangi ele ya politike mobikisi wana nano azongi te malingi azonga eza kofinga te me bototala bakalite oyo ya biso alobi lobi azokende me oyo ya bango alobi mon dieu soki okoki kolongola yango ekende mosika siko oyo ya bango azobanga babengi le tout puissant me oyo ya biso azolobake nzoto ezokende koniokwama baloba ye wana faible efoti na yo moko oyebi teke oyo ayo nde de tout puissant oyo kuna ntango amoni te ezoya eli le masabakatana otiki ngai mpona me oyo ya biso azoloba tata alobi bandeko na ngai ndenge naza bolobi na 15h epuis 15h yango ezoya abendi kuse nani sika kwenda kutala na makambo ya boye eske mboko azokende ya pasi to ya bisengo amoni nkembo amoni bisengo ke alongi etumba oyo ya tutelaki tolo monosingenda monakula ndombe vanza monosingenda vanza bameni zimbuswapa Mfumukimbangu abendi poussin ebuka sabuku mbutatu abeki boye mbala misato abendi pema akeina epai ya tatamo balokote bakoko lokumu na Mfumukimbangu lokumu na Mfumukimbangu lokumu na Mfumukimbangu
bilaka ya mfumukimba na 1921 nzoto na ngai ekonyokoma ntango mo bakoluka kokanga solo kasi bakokoka yango te ti mibutuku misato ekokaki mpe bakokaki yango kokanga te bakokaki mpe koboma bango te ti bango moko badingaki bazongi epai ya tatamo epai ya tatamo biso bana mfumukimba ozala na est ozala na west ozala na nord ozala na sud ozala na centre ozala na wat yango wana biso bana mfumukimbango tokumba sango oyo mokilimo mindele basalela mfumukimbango makita ya motindo na motindo bakoka bango bango balobaki te kino bayindo bakobi ekana mafongo meno bwe makabila ya yengwe matondo wana ezalaki bongo mwa eteni ya mauti koleka bongo lelo na mongo Congo siège social et religion africaine kasi tolandi bino bokozwa bongo molai nango to intégralité na yango na mikolo mibale to misato sima ya mokolo mwa lelo ndeko tambi tobendi penza suka manaka na biso etambeze ngoma tosepeli vraiment mingi na mateya oyo mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine fumukusu ke mozala pana na ngolo atalisi na ignorance mingi ya bandeko bazalaki nango vis-à-vis na makambo etali biblia oyo mingi lelo bazodintama na yango mpe na bangunza oyo bazosalela biblia bolani fumukusu ndenge ateiki efumukimbangu ayaki na 1921 mpo alakisa lokute ya biblia esika nini ezali yo moto oyoki baverité ya lelo suite nde ya yo okokose deside nzela nini okolanda na kasi ngai na kotalisa ndeko landa nzela oyo yalobi kolukusu moyindo ofumukimbangu ofumukusu lelo elongo na bangunza batelemi na ntina ya komundela nde tokokutana susu na baprochaine numero ezali koya maloba epai na bino ndeko ngundela
matondo mingi c'est sans commentaire biso meseni ko basoko bilili bize biso tiaka bize uze tokutani na bino na poso ezeko ya pona manaka isusu biso tolobi kimia mfumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino matondo